Tout est bien qui finit bien. Ce n'est pas pour ce magazine, mais c'était pour le rendez-vous du 4 janvier 2026. Un grand rendez-vous sur l'esplanade du Palais du Peuple à Kinshasa, la capitale congolaise. Plus de 135 000 fidèles. On ne parle pas des curieux, mais des fidèles de l'église pentecôtiste Lumière du Monde, Mboka ya Ikimelo, Muji ya Makimbio, Musoko wa Chinyemenu. Ça a été, je ne dis pas un spectacle, ça a été un grand rendez-vous avec le Seigneur. Christ vivant du Congo, nous nous habitions avec cette nouvelle façon de parler du prophète Dr Jules Moulindois. Alors, c'était une action de grâce pour proclamer 2026, année de la paix. C'était ce que Dieu lui avait dit. Etali bisote, nani akomema kimioana, Trump na Fachi, biso to yebite, etali bisote. C'est que Dieu a déjà parlé. On a découvert le logos et le réma ce jour-là, parce que l'enseignant, pas enseignant de l'école secondaire comme il le fut, mais docteur de la loi, c'était formidable. Et puis après, on l'a découvert comme prophète pendant le service de la Sainte Seine. Meza ya Mungu, comme on dit en Kiswahili. Nous sommes là pour le bilan de ce grand rendez-vous. Je suis avec Blaise, Mukenge Blaise. Bon retour à Kinshasa. Merci, merci. Est-ce bien. C'est qu'il faudrait ajouter que l'église pentecôtiste Lumière du Monde a au moins 48 chapelles, 48 églises et papiers avec Kinshasa qui sont tous venus lors de la manifestation. Et les gens s'étonnaient. Oui. Quelle est cette église qui peut avoir autant de gens? L'esplanade a refoulé du monde et c'était, si nous entrons dans les polémiques des Quinois, c'était la véritable correction. C'est vrai. Et puis l'église a moins de 4 ans d'existence dans la ville de Kinshasa. Moins Formidable. de 4 ans à Kinshasa. Alors, Nazongeli Mutuna Nanga, on est bien na États-Unis. Très bien. Voilà. Les hommes on est bien. Mais Mali les Leki, vous voyez que Awa Tozo Toka, moi, chaleur, ça fait du bien à la santé. C'est pas mal. Bonne année. Merci. Alors, Jules Moulindois, prophète et docteur, bonne année. Et puis, nous sommes maintenant à vous. Bon, motif et à fierté, humilité, comme toujours. C'est quoi? Moi, ma Mati, mon mouké, parce que Ozali, Mutoyo, Ozote Abate Belé. Parema merci. En tout cas, Totondi Nzambe mingi makasi pona événement ya les 4. Nakoki koloba ke ezalaki succès te puisque eza musala na Nzambe pe akakemaka te. Toza na confiance kati na ye. Nyonso tosalaka. Nous sommes plus que vainqueurs. Akoki ko décevoir biso te puisque eza musala na ye. Ndenge ndeko alobi ke 48 paroisse na biso na kin nde tosanganaki eza ya solo ezalaki culte kaka ya action de grâce na Sainte Seine na biso ezalaki ya bato ya libanda te me ya kokamwisa tozana bato ebele o bazangaki ba moyen de transport bango batikalaki na ba chapelle na biso bayaki te donc soki tokutani biso nyonso tozana esika kotia bato te me nayebi na mikolo ezoya nzango mbe akobanda ko sunga batu nyonso puisque esika délivrance ezali na oyo azana makoki te nzambe pesa ka makoki puisque la Bible nous dit que Christ nde azana bomengo ya batu nyonso balukaka ye pe Christ ya solo azana mboka ekimelo ndeti na kuleza ba témoignage na ba témoignage. Imaginez-vous na les 4 oyo tozana mama oyo asalaki 6 mois azo sala petit besoin te
me na ngolua na tango mosakoli akoti vese fongwami asali petit besoin tiero kaka aza mobimba namona kikoka paralytique oba memaki wana na entrée ya mosakoli puisque aza mpunda ankolo donc amemaka Christ na mukongo Christ nde abikisaka bato mutu afongwamaki makolo kaka atamboli batémoignage etondi puisque nayebaka na baculte na biso oyo ya sainte seine tango nyonso Nzambe afongolaka bato makasi ndenge boyokaki azoloba badiabétique basidee bato bamaladi ya ndenge na ndenge baofongwama ezalaka maloba apamba te bato bafongwama na batémoignage etondi ndeti na toyebisaka na bamama oyo bakangama baregle na bango bamibongisa malamu puisque ekofongwama soki omeli makila nkolo osaleli na nzoto kaka ya masia vi na yo na nzoto mobimba efongwamaka donc Nzambe azwa lokumu. Blaise. Alors, action de grâce qui pour la signature RDC États-Unis. Ouais. Alors, jusqu'à présent, est-ce que vous êtes totalement satisfait de la cérémonie islamaka le 4 à Washington, signature entre RDC et Rwanda, malgré le fait que le Rwanda, politiquement, il a fight and talk. Donc, tu es là, tu es ouvira. À peine, tu es kuna, oibi makabonengeza sur place. Est-ce que le fait que des autres ont accompagné cette signature, vous êtes satisfait pour organiser action de grâce à Bongo et Panzambe ou à PCU en quelque chose, réponse mais incomplète dans le Babongo pour Nzambe dans le PCU sur la Kimia? Oui, puis, biso soki Nzambe a lobby et siliwana. Mais comment ça? Donc, na yoki esengo ndenge tutu Fabia uti koloba. Etali bisote. Est-ce que natango ya nani ya Moïse? Nzambe atindaki Moïse kende koyebisa Farao atika bana na ngai. Est-ce que Farao andimaki? Andimaki te. Epa na biso toza na adage. Balobaka mulio ya chura haizui ngombe kunywa maji. Donc ata nini crapaud ka yozela na mai. Est-ce que ngombe abanga ka crapaud? Nyonso bozomona kuna kaka eza nde bason baba mime eza mungongo ya crapaud eko beko eko kaka Nzambe akoyeko banga ngote Nzambe asi alobi ke zambula kimia pe alobi etali bisote etali ye moko yende ayebi ndenge akosala ndenge moko na Farao aboya kikoyoka mesuka na ezala kinini mutu nyonso kaka tanga ka Biblia mutu nyonso asi ayoka histoire ya ba Égyptien ya non ya ba Israélite na Égypte ndenge suka ki ndenge ko suka o ya boy ko yoka Nzambe abetaka yi etali bisote eloko na yibi asi alobi ke 2026 ezambula ya kimia etali ngate etali na yote tikela Nzambe msala na ye ndeti na biso lokola bana Nzambe na tuna kibatu tina église soki Nzambe akoyeko lobela mutu abeli sida dira 20 30 lobi obiki pe abiki mokufi miso obiki pe abiki mutu balongoli trompe na matrice ayebisi na mbula o kaka okomelisa pe amelisi eza mbala liboso te na 2014 je crois bitumba kaka ezalaki na este Nzambe alobaki na munoko ya mosakoli mulindo wa jure bitumba esili etali bisote ndenge asalaki etalaki ye moko me bitumba esalaki nini ekati malgré manigance ezalaki me bitumba esilaki pe ayebisaki biso mutu oyo akokotisa bitumba na Congo lisusu mutu akomeka bitumba ekozonga na ndaku ya mama na tata na ye biso na mboka ekimelo toyebi toza na Nzambe ya solo esoki ya lobi mutu akobongola maloba na ye azati tozela tomona na miso totonda lisusu makambo esalemaki na Washington heureusement oza témoin oculaire parce que namona kiyo outaki na États-Unis okoma kiawa kaka na le 10 août Nzambe apambola yo olie ba yebiso makambo esalemaki oyaki yo moko lokola journaliste investigation o mimone na miso na encourager na ba journaliste mususu olie boyi bobo landa biyoka yoka bo banda ko ya wana est-ce que vraiment munene bo esalemi journaliste o ayete est-ce que ça journaliste na juger mutu te mais sengeli journaliste akende ko luka ba information ye moko olie ya koyoka
ndenge tomonaka na mindele we omona mundele auti na Europe auti na Amerique azolanda information ti na mboka omoni nalingi na ba journaliste ya Congo bafongwa ma mémoire balamuka mais surtout baza ba patriote balinga mboka na bango ata ozotuna mutuna otuni yango en tant que patriote sikoyo nalobi oza témoin oculaire ozalaki na palais du peuple nzambe ayebisaki biso mutu nyonso atombola bendele mibale bendele ya ekolo na biso ya Congo na bendele ya États-Unis nzambe ayebisaki nga tiana banderole kanga faci beto na Trump elongo eza prophétique soki osali bongo mitema na bango ekokotana po faci beto aza na faveur na miso ya mokonzi ya États-Unis puisque oyebi bitumba o uti komene nga na lobi yango na passé Okay. lokola mosako nga na oloba yango na futur na présente na lobi yango na passé imaginez-vous bitumba wana Congo ezalaki na bitumba na bikolo nyonso ba multinational na États-Unis yango moko bazali kobundisa biso ba démocrate wana na oni na bamboka nyonso ya mindele wana donc tozalaki biso moko na nzambe mais ezalaki nzambe te balingaki basukisa biso mais akokamwisa nzambe akoti kati ya mokonzi ya mboka na biso ndenge Bible elobi na mukanda ya Proverbe 21 premier verset ke mayele na motema mokonzi ya mboka ezalaka na maboko na nzambe yende atambwisaka lokola mai ebale yende atambwisaka yango lokola mai ndenge atambwisaka mai na ebale ndenge azo diriger ba mai ya fleuve ndenge adirijaka na mayele ya mokonzi ya mboka nzambe ekokota kati ya mokonzi ya mboka akende koluka partenaire de taille oyo aza likolo ya ba institution nyonso ya mokili pe apesi faveur ndenge yebisaki biso kanga bango kaka na banderole moko na molimo pe na kosala yango Congolais nyonso atombola bendele ya Congo na ya États-Unis ya kokamwisa na le 4 dans le 3 mokolo oyo kaka mokonzi ya mboka na biso akomaki na États-Unis eloko esalemaka te nde esalemaki kuna mpona faveur parce que nzambe déjà azalaki kati ya faci beto baekotila na passerelle akita kaka na avion na tapis rouge na États-Unis mokonzi ya mboka o kaka ezalaki koyeba na lisusu te puisque na ba 18 ans oyo euti koleka kaka tozalaki na mokili lisusu te babara mboka na biso ezalaki parmi bamboka mokili lisusu te mais nzambe atomboli biso apesi biso faveur valeur ya Congo ezongi Congo ezo yokana tina oni tango nyonso mokonzi ya États-Unis ava aloba ta discours ane azolobela Congo nzambe ya Congo azwa lokumu ya kokamwisa ndenge totombolaki de drapeau kaka ya États-Unis ya Congo na États-Unis nzambe alakisaki nga na mona na mimonelaki na miso donc mampinga bazopesa mokonzi na biso honneur na pied d'avion ya liboso azalaki mundele na drapeau ya Congo hey na ekomona ya mibale mampinga ya États-Unis atomboli ya États-Unis de drapeau lisusu nzambe bisaki omoni masako lezo lata nzoto zokokisama biso toza na kundima ya kosakana te toyebi bitumba esili faveur mboka na biso nzambe akanisi yango lisusu Ça va bien. Au-delà de la foi, c'est évident. Personne ne peut plaire à Dieu sans la foi. Wana, c'est biblique. C'est un acquis. Foi na maloba nzambe. Mais texte, oui, texte de base. Il y a action. Il y a le 4 janvier, Ezalaki Lévitique, chapitre 26, verset, à partir du verset 3. Jusqu'à 13e verset. Voilà. Et là, nous découvrons qu'il y a si. Si, ici, introduit souvent la condition. Ouais. La bénédiction Ezali, mais azo laka. Yeah. Pour le Congo. Mais il y a les si. Alors ça, c'est très important. Okay. Parce que Nazalaki Nayoka Kyo, il dit quoi? Si vous suivez mes lois, si vous gardez mes commandements et les mettez en pratique, je vous enverrai des pluies en leur saison, la terre donnera ses produits et les arbres de champ donneront leurs fruits. Et là, dans le 6e verset, parce que Ndesika Nzambe atiaki 6. Mlongo Kakasi. Je mettrai la paix dans le pays
et personne ne troublera votre sommeil. Je ferai disparaître du pays les bêtes féroces et l'épée ne passera point par votre pays. La condition, si vous observez mes lois, si vous gardez mes commandements, eh ben, et les mettez en pratique. Observez, mettre en pratique. Et condition. Garder, ça c'est très important. Observer, donc suivre, garder et mettre en pratique. Kondimanayo et kosala et loko ya mutuya et salaka. Mais si koyo promesse yo pona mboka na biso, c'est à condition que biso to landa, to bomba et puis to tiena misala. Alors en tout cas, est-ce que problème soyez béni pona mutuna wana. Amen. Eza mutuna ya mutu ya makasi. Puisque nga mpe na mituna ki bongo tango nzambe ayebisa kinga apesa kinga prophétie wana. Na eko banga pona condition kaka si soki botosi pe bosaleli Holanda na banga ki muke atu nzambe webi nzambe ayebi nyonso ayebi motema batu lui il sonde le réel cœur na kamwe na lobi ai oye ko simba te parce que na ba konzi ya mboka ebele bakotaka na ba religion oyo eza mabe kutu koleka na ba loge satanique et puis tozana ba religion o batu na buzoba bakanisa keza ba église na nzambe nzoka eza mabe koleka na ba loge satanique et ce que le moni ba rito ba sala kana ba culte okobanga na lutu na kinzambe o eza nini siko eko professeur ko simba ndenge nini na yeko yoka ebisinga na yebi ozana mutuna pone loko wana meko bangate puisque la Bible nous dit bisika nyoso obokomona batu mibale to misatu basangani na kombo na ngai nga Christ na zakati na bango ozolanda nde na mituna kino na mboka na biso mibale to misatu nga naza sur nanga moko naza sur na bana mboka ekimelo mibale to misatu bakozanga te pona yango wana lisako liko kisami na ebi yompe oza mobeti mipepe mukeng bongo yo oui est-ce que toza misatu te pona biso pona bana mboka ekimelo lisako lelati nzoto nazozongela mutuna na ngai. Oui. Pas pour le reste des Congolais. Oui. C'est la nation. Non, non, na jugé mutute. Omoni, na mkolo moko ava otunango. Na tango ya ba Israélite. Le prophète Élie, yempe azalaki na mutuna wana. Tango Jezebel abomaki ba sakoli nyos, akimi. Azobi sanzamizambe boma pengai. Mwasi wana silisi. Batunao nyonso na basakoli nyonso Nzambe azongisela ki ayebisaki kobanga te nazana plus de 7000 onano bakumba mela baala ti ngape nazana kondima na Congo bana mboka ekimelo na batu mususu ba onano bakumba mela ekeko wabi keko wana bazali. Très bien, mais nazongeli kama mutuna nation na biso eza munene nakasi sacrificature corrompue. Makasi. Je ne juge pas. Non. Mais ici, je parle comme inspecteur à bas fruits. Chroniqueur. Oui, oui. Oh, okay, oui, oui. Comme homme des médias. Okay. La sacrificature est corrompue. Et poli. Bamususu, bakoti na bakabal. Bamususu na franc-maçonnerie. Bamususu na Rose-Croix. Sangisa na kabal Congo basi batie na kabal ya Congo bazana bokoko na biso bazakuna wana sacrificature escroquerie makasi toujours na sacrificature mensonge paix et belé au nom de Dieu vraiment évangile détourné corrompu sikoyo tozo mata Naba roi, comme on dit, les juges, non, comment les rois. Les rois. Corruption à grande échelle, détournement,
banaliser justice soki balingi basambisa moto o botika ye tribalisme bato bavandi na mabe koleka et les deniers publics destinés pour mboka ekende liboso et tongama, les gens mettent dans leur poche. Vous trouvez dans un pays les gens plus riches, une richesse, un luxe déconcertant, plus pauvres, bazolia mabele mutoazo sala, juste le sable po alala na kamwa quelque chose na liboum. Le niveau de la souffrance atteint donc est indescriptible. To koti siko na éducation. Les diplômes sexuellement transmissibles. L'éducation par terre, pas l'amour de la nation. Et pourtant, Zamba Lobby, nous devons prier pour rechercher le bien de la ville dans laquelle nous sommes placés et rechercher, comment on l'appelle, prier pour la paix parce que notre bonheur dépend de cette cité-là, de cette ville. Alors, je m'arrête là. Est-ce qu'un tel pays, une telle nation, avec des traîtres, des gens corrompus, il en a, mais il cherche à en avoir beaucoup plus au détriment des autres, na makila, yaba congolais. Alors, est-ce que 2 ou 3, ou bien réserve, au Nzambe moko bombi, mboka ekimelo, peut-être na ba église Monsusu, est-ce que c'est ce qui va sauver cette nation? En tout cas, lokola mwana et lokola mutu, un homme normal, oza na raison à 100%. Mais Nzambe, yaza Nzambe. Tango nyoso na bisaka bato. Soki omoni mabe tondi na mboka. Problème ezalaka ya ba politicien to ya batute. Ezalaka nde problème ya sacrificature ndenge olobiao. Parce que musala ya motinda mi ankolo ezalaka nde ko délivrer bato. Soki bato basi ba beba baza posséder. Donc nyonso olobi ka keza ba nde babenga ka possession. Baza posséder na milimo mabe. Mutu ako délivrer bango eza nani sacrificateur. Ndeti na Bible lobi bien na mukanda ya Osée 4:6. Mon peuple est détruit. Oh, mon peuple mobimba est détruit parce que lui manque la connaissance. Donc soki mutu moko na lingana nde na lingaka mingi. Bible lobi batu na ngai bazali kokufa pona kozanga mutu moko mibalete. Ya kopesa bango nini mayele. Na lingi donc okitisa motema. Pourquoi? Nzambe zana posa batu ebelete. Mutu moko. Donc batu nyonso ba baby mutu moko akoki kosunga bango. Soki atondisa mina molimo mosantu. Holanda. Ndenge Biblia elobi na mukanda ya Psaume 7, 21 verset. Yahweh atindaki liloba na ye potobika. Soki évangile ya solo ete ya mina mboka. Batu nyonso baza corrompu o babeba liloba ekobikisa bango. Holanda. Donc nanzela mutu moko moni Nzambe tango amonaki mokili mobimbe baby atindaki batu mboni na Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique en fait que quiconque ebele abato ako croire oya kondimela ye akufate mais azwa bomoi ya seko nanzela mutu moko Zolanda. Donc nazana kondima ke mboka ebiki parce que nazana kondima kati nango ke mutu moko wana oyo azote ya bosolo na lobango na Top Congo mutu alingaka basango na ba pasteur nyonso makasi eza mulindo Jules depuis obotama na age na yo na yebi toza bana ba évangéliste ya ba pasteur mutu oyo asi ateya mabe ya basango na ba pasteur na mboka na biso ta na mokili bazarar me mulindo ya Jules azeko tia masumu nyonso na kindoki ya ba serviteur de Dieu na mpoasa bango pepo babika ba changer bizaleli na bango pe bazonga na mulongo ozolanda nanzele ya mateo na teaka ebele ya bato. Imaginez-vous, ça fait
ndenge nalandaki ndeko na biso mukenge awa auti koloba etuluku ya bato nyonso bazokamwa na moins de 4 ans ndenge bato baotonda. Donc mitema ya bato nyonso yozongela nzambe na bango, puisque Biblia elobi ke na tango ya suka Christ ye mokambi eklezia ye nde azoya kokamba bana na ye, puisque aza dessus na ba faux serviteur. Ndenge Biblia elobi na Jean 15:15, je ne vous appelle plus serviteur, parce qu'un serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Au contraire, je vous appelle mes amis. Parce que ba serviteur ne ba obebisa mboka, puisque na ba konzinyo so monaka ba baza corrompi, ba baza mabe, ba bazo iba bazo détourner de nier public, bango nyonso baza bandimi ya ba soi-disant serviteur de Dieu. Soki loboko ya mosantu esimbi mutu ya mokonzi ataza na milimo mabe kotika ye. Soki atei vérité liloba wana eko délivrer ye. Et soki a commis délivrer okomona ndenge ako changer. Donc kobanga te nzambe asi akomeli biso na mboka, puisque ata yo moko za témoin oculaire ya malakisi oyo prophète Mulindo Jules ateaka ezo changer bato. Olobaki avant Blaise Oswa Maloba, ba religion ya ba multinational na ba matea na bango. Olobaki yango dimanche. Alors, na lobela kango tango nyos. Oui, ba religion ya ba multinational. Donc toza infiltré pe à travers ba religion par les globalistes. Oui. Naebisaka bato nyos na boba olandanga kende na Google luka discours ya Léopold II. Bato to benga basel na nzambe bayaki na mission ya kobebisa mboka. Ndenge ozomona bato nyos basi babeba. Eza misala kaka ba multinational. Ezala ki plan na bango depuis kala. Ndio komona kaka atinda ki bango tango boko koma na mboka ya ba sauvage. Bosala boye. Botia bango na boumbu ya kosala ba jeune forcé. Po mael na bango ebeba. Bebi no bolia 5 fois par jour. Minoko na bino kaka eza na solo ya ba onyo. Me bango solo ya nzala. Parce que qui olie malamu te na mael na ebeba kana nzoto mobimbe beba. Bobo to la bango na basi na bango. C'est ce qui olia ka malamu te. Okokoma impuissant. Okosepelisa na mwasi na ote. Ozolanda. Donc bayaki na mission ko bebisa mboka mobimba. Bayaki pona liloba na nzambe te. Ozolanda bango ndi bazo bebisa mboka. Mais lelo nzambe akanisi biso asi atindi mutu moko ya kopesa bato mayele na bango balandaka matia Mulindo Jules bazo changer ebele eza soni babangaka soki na bandi kotea vérité ndenge papa azotea vérité bandi mio na kosa bambula nyoso bakokima ngai nakolia nini nakofutela ndako na nini nakovivre ndenge nini nde bazo banga mikati na bango bayebi ke vérité si ekomina omoni ndeti na omoni soki missionnaire wana tieli chef de l'état loboko na mutu akumba misie na se immédiatement mokonzi akomaka moumbu na yi yende azo dominer na molimo et soki a dominer na molimo komona na preda azo banga bango ndio komona na ba faux missionnaire ba faux évêque ba faux prêtre bazo telemela mokonzi ya mboka. Mais ozomona l'état mobimbe zo banga na kokanga bango, puisque basi bakoma baumbu na bango na molimo okoyoka mokonzi mobimba zoloba monseigneur songolo oyazo finga azo benge monseigneur soki obenge ton seigneur immédiatement na molimo zana makasi likolo na yende azana makasi likolo na yo eza kaka kindoki oyebi kindoki nyonso ezalaka na lolemo ba força bato babenga bango ba seigneur esika seigneur azali na ba vaso bazali. Et ce que bengi mutu monseigneur okomi vassal na ye, okomi moumbu na ye, okomi inférieur. Nyonso bandaka na molimo nde lataka nzoto. Na okebisa ba congolais nyonso na ba africain. Ko benga ka évêque ton seigneur te. Puisque ebele bazana kati ya libunga wana. Yo ozo benga un soi-disant évêque oyo nzambe andimite ayebi ete. Puisque batu nyonso bobenga ka ba évêque na ba seigneur nzambe aboyi bango selon loba na nzambe kende na mukanda ya Osée 4
6e verset. La Bible nous dit que mon peuple périt par manque de connaissances. Mais nakende, omoni par manque de connaissances. Et ndenge oboy connaissance na ngai. Ngai yawe pe na boyo kozala na sacerdoce na ngai lisusu te. Abengani yo na bokambi. Kokamba bampate na ngai lisusu te. Na bengani yo na lingala malamba lobaka nzambe abwaki bango. Puisque boy connaissance. Ozolanda? Et ndenge obosani mibeko na ngai yawe pe na kobosa na libota na mobimba bana nayo nde ekolo mobimba bandimi na bango. Siko soki osote na mukanda ya 1 Timothée chapitre 3 tala ndenge baboya connaissance na nzambe. Connaissance na nzambe elobi nini? Cette parole est certaine. Si quelqu'un veut accéder à la charge d'évêque, connaissance na nzambe. Mon peuple périt par manque de connaissance. Connaissance elobi olingi kozala évêque, tu dois être irréprochable. Makambu na batute, makambu na l'état te, kokoso na mutata mokote, kokoso na nzambe pété. Cette parole est certaine. Tu veux accéder à la charge d'évêque et sengeli ozala mari d'une seule femme. Donc évêque wa balate azamonguna na nzambe, aboy connaissance na nzambe, nzambe abwaki. Siko ba to benga ka ba évêque, eza bato nzambe asi abwaka. Pourquoi na lobi bongo? Soko ki na balashi, 2e chapitre, 3e chapitre. Okoyoka ndenge nzambe azolo. Mutu alingi boyebi, connaissance, sagesse. Ezalaka na munoko ya nani? Ya évêque. Ya motumbi mbeka. Metala ba évêque na biso. Bazana maloba vraiment ya sagesse na minoko na bango. Maloba bazolo. Boko sele na mokonzi ya mboka. Bazo bima kaka bakei ko sangana na bo bazo boma bandimi na bango, ba violer bandimi na bango. Nalandaki archevêque moko ya Congo azolo bake Kagame azana bokonzi ya bwanya bokonzi kaka charismatique bokonzi azo komisa ya zo bwakela ye ba fleur na makambo ezo salema na mboka na biso entre nous aza évêque bi aza muto nzambe asi abwaka ozolanda de bango nde bazo bebisa mboka ndeti na kaka musalo nazana yango eza kofongola bato nyoso mémoire boye bato nzambe asi abwaka bango kolanda bango te siko na kati soki oza mundimi ya muto nzambe asi abwaka nzambe asi aboya soro na kozala nini soro na kozala nini? Ah oui, nde ba congolais la question qu'on se pose. Alors j'ai remarqué na vénément wana zaki na présence de politiciens, pas de n'importe quel niveau. On a vu les ministres délégués, il y a défense, vice-ministre Elzer Ntamwemposhi. Et puis, tu as Augustin Kabou, il y a Ouazali, président intérimaire de l'UDPS, les partis au pouvoir. Alors, Makamo, il y a un jour où on a une célébration. Vous avez rapport à la liée au pouvoir, mais pour tout le monde. Est-ce que tout le monde peut être concerné? Non. Tu as la mousse concerné, tu as la Katoum concerné, ou bien seulement pour. Et ça, de l'union sacrée. Et ça, ezalaki kaka eloko ya bana mboka. Ba patriote. Okay. Bato balingaka mboka na bango, bo balingaka na nzambe na biso. Mutu nyonso azalaki kaka porte ezalaki pole pona mutu nyonso. To invitaki ata mutu moko te. Il n'y avait pas d'invitation, c'est selon mutu nyonso alingaka nzambe. Azalaki déjà welcomed. Okay. Ozolanda. Esa église, ezalaki culte. C'est ce que l'église obengana kamutu. Batu oyo bakoye kokota na mboka ekimelo te eza ba soi-disant opposant. Ba oba mi benga ba opposant. Puisque ma curiosité est que batu baza ba opposant idéologique et pouvoir en place va y rater. C'est que peut-être baza na ekoke kuna obetaka bango biloko na mutu. Na betaka mutu te eza libanga ya molili. Ah, OK. Ozolanda qui se sent mauvais qu'il se mouche. Na lobi batu nangai bazali kobunga pona kozanga mutu moko akopesa bango mayele. Nga na opesa bana mboka mayele. Mutu nyoso kaka atika bizelene ya mabe alanda nzela kaka. Po abika. Po akufa te. C'est ce qui oboy kotosa nzambe. Esa liwa omoni soki okena mukanda ya 1 Samuel chapitre 2. Nzambe alobi soki oboy kopesa nga lokumu, mutu nyoso apesa kanga lokumu nga pe na pesa ka lokumu. Oya boy kopesa nga lokumu na sala ka eloko pamba. Opposition ebanda na lola. Satana nde mokolo opposition.
makambo ya ba démocratie kindoki uta wapi? Est-ce que nalola puisque tozala kana modèle mibali ya bokonzi. Ya pole na ya molili. Ya nzambe na ya satana. Osi oyoka démocratie na lola. Osi oyoka démocratie na lifelo. Oyo ebisa satana di ofandeli kiti tango ebele to sala vote ope okwea. Oko bima kuna okolongwa kuna. Ata na lola tango satana bandaki kaka. Ngapi na lingina mitombola. Asukela ki wapi? Na bokonzi na nzambe kaka makambo ya démocratie ezalaka te. Nga na reconnaître démocratie jamais. Puisque na Biblia nanga démocratie ezate. Nga na reconnaître nde mokonzi. Parce que toute autorité vient de Dieu. Na Romains 13, la Bible nous dit babundisaka bokonzi te. Soki bundisi bokonzi ozo bundisa nzambe atiaka bakonzi. Ozolanda. Yako kamu isape ekobi elobi ke na bokonzi ya lelo euta epai na nzambe. Soki le moni évêque azo bundisa bokonzi te epai na nzambe. Ya uta epai ya nani? So mbele azalaki ya nzambe alingaki abundisa bokonzi na euta epai na nzambe te. Mais puisque aza monguna na nzambe oatiaka bakonzi ndeti nokomona azo telemela azo bundisa bokonzi. Donc na mboka ekimelo ngai oza opoza ya o changer otubela ozala sima mokonzi soki oboyeko za sima mokonzi ngana benga na kabato de ozambu mama be wako bebisa bana nzambe te zonga esika uta biso toza église ya bokonzi nde koloba église na nzambe nzambe nde mokonzi ya bakonzi ba opposant bien bateau bazo souvent bazo prendre le contre-pied. Il y a régime de Félix Tshisekedi actuellement concernant gouvernance Yamboka. Toujours cité cas ya agression té parce que ce qui a agression tozali na batu ya nord ya sud té c'est le pays qui a agressé. Nazolo bela makambo ya gouvernance. Bateau bozo benga ba mbwa ya zamba. Bazali biso oyo nakoboya yango tozo benga mutu te Bible nde lobi mbwa ya zamba. Kristo nde alobango. Bato Kristo azo benga ba mbwa ya zamba biso te. La verset ni. Na Matthieu les loups sauvages, c'est ça? Les loups ravisseurs. Ravisseurs. OK. Oui. Ba loups ravisseurs baza na Matthieu 7:15. Voilà, on l'a dit déjà makambo Matthieu. Alors donc Matthieu 7:15 considérer que mboka ekimelo ezali église oyo ezali ko défendre souvent un régime en place. Donc ba opposant ba koyate po ba yoka le banzambe ba changer. Ba opposant ba kotaka. Aza mutu pe bazobika na kofungwa. Mais ce qui a commis kaka puisque opposition eza possession démoniaque. Eza molimo mabe. Eza bonzambe te. Le linge sale se lave en famille, c'est ce qu'on dit. Ce qui papa na sali erreur. Okoki kote na mpasa na wenze kaka da bilili o lo ba erreur ya père na yo. Okola kela mabete. Ce chef de l'état a sali eloko kaka ezo se pelisa mutute na mboka. Est-ce que ça na droit côté le melaya finga ye na bilili na ba radio ou bien na ba wenze? Alors que yo kaka yako kamwisa ba opposant nyoso ba telemela kai bazana makoki akokoma kutu bakuta na kanai. Ce qui moni erreur kende ko ebisa ye. Chef, awo tamboli mabe. Changer oyo. Na respect puisque ende le numéro 1 ya batu nyoso na mboka. Yende nzambe apona ka batu mibalete. Ce qui a tomboli mutu ko bundisa ete. Au contraire, bonde la pona ndenge Bible lobi na 1 Timothée chapitre 2. Vous voulez mener une vie paisible et tranquille dans mboka na bino? Ya liboso bonde la pona ekolo mobimba. Tribalisme yo kanakati na bino te. Mais surtout pour les rois et les autorités. Musala mutu nyoso za ko bonde la pona bango basala ba erreur te. Et ce qui a sali erreur lokaye kende ko ebisa yi. Mais liboso abatute. Puisque Bible lobi na mukanda ya Romains 13. Pamba te nzambe atiaki mpanga na maboko na yi. Webi soki otelemeli mokonzi o mankele respect akoki ko boma yo. Et puis et ce qui a bomi azana masumu te banganga nzambe sacrificateur bazala ceux qui sont les vrais s'appelait bazala ceux qui sont ba mboya zamba c'est lourd ravisseur. Est-ce que prophète Jules Moulindois ne peut pas, par exemple, convoquer
une conférence des leaders. Sikoyo, loin des fidèles, à Sololana Bango, même de manière dure, même avec exhortation, pour base à la sauver, le quoi la volonté en Zambé Zali, que tout le monde soit sauvé et parvienne à la connaissance de la vérité. Au cours de la conférence, on a une conférence de leadership ou des leaders Basakoli, et puis au Lobeli, parce que nous avons frappé Bango en plein air, aux hommes que bazo zonga na sima, baza découragé, bamususu. Voilà. Voilà. Bon, Moni, te la oukia. Voilà, question nangai, l'avant-dernière. Oui. Donc, est-ce que aussi botanga Matthieu 23? Oui, modèle nabiso, eza Christ. Tolandaka matambe ya Masia. Na Bible mobimbe sika abenga ba pharisiens, ba sadduciens, ba scribes, ate ya bango. Ezala kiti. Ce qui otangi na Matthieu 26, 59e verset. Bible lobi, basangana ki ba obengi kaka ba sacrificateur, ba leader, ba kambi ecclesia, de A à Z basangana ki po baluka témoignage ya lokuta po baboma Christ. Ti lelo na mboka ekime ndenge ozomona ngai bao babundisaka ngai bao bakendaka kofunda nga kaka na makambo ya lokuta bao bapangelaka nga makambo ya mabe nyonso eza bandimi te eza bapakano pe te eza bato wana bao bozobenga basacrificateur nalobi nini Nzambe asungi biso na tango ya Kriste kombo ya bolingo ko approcher nde sika nazokende chef nde nazokende yoka chef oyebi bandimi nyonso bazali ba victime na bango nde baolanda mulindo wa Jules bo bazali bandumba na bango nde baolanda mulindo wa Jules babotaka balobaka babotaka te me musu babenga ba batata mapasa na quartier oza mwana mboka te toyebi bango toyebi na bastard na bango na quartier bastard de benga kanini na français banani ba haramu wana les enfants bâtards basi batondisa ba bâtard na ba quartier ozolanda yoka na tango ya Christ azalaki na ngolu kaka ya babililité lelo mutu nyonso azolanda biso na TikTok bazolanda biso na YouTube baolanda biso na X bazolanda biso na WhatsApp baolanda biso na Facebook mais na tango kaka ezalaki te Nzambe afongoli bango nzela kaka kotubela noki na mboka ekime tozana ba pasteur rebelle ba évêque rebelle o basi baya kotubela ba bwaki ba nzambala na bango pe balubi tomoni Nzambe ya solo tozalaki kokosa bato tozongeli yoka chef yoka tango nazotea liloba na otea bango de balanda kango makasi ba pasteur rebelle bazalaka na ba biki bazokoma ba verset lelo bango pe bazotea kaka ba révélation mulindo ateaka ozolanda mais ba changer bizaleli très bien mais ko sala kaka na sala erreur ya kosangisa bango to fanda Amos 3:3 elobi boye deux personnes bakoki kotambola elongo jamais sans accord molimo ezokamba bango na molimo ekambaka ngai ekeseni bon bayoka kaka ba changer bizaleli o boy ko yoka kozala juger mutuna nanga ya suka na mateya ozoteya na sur base ya makomi on sent que moi j'ai fait cette conclusion la famille a échoué surtout cette génération vraiment l'école a échoué makasi les religions ont échoué. Je ne parle pas de l'église du Seigneur Jésus, hein. Non. On comprend, Christ. On comprend. Non, je parle de l'échec. L'État a échoué. Makasi. Maintenant, ce sont ceux qui ont échoué qui ont les écoles. Quel espoir encore, Moulindo Jules, pour ces enfants, l'avenir, donc la force du Congo présente. Quel espoir, Tozanango, parce que l'école c'est entre les mains de ceux qui ont échoué. Alors,
tout ça la ligne. Osali bien la conclusion na parce que question na ya liboso lobaki mboka batu nyoso ba baby. Bo ba baby sa bango eza bakolo ba école wana. Batinda mi ya Léopold II. Ba yaki na mission ko baby sa. Do babo asi baganya. Selo mokili basi baganya. Mais eloko na lingi na ibisa yo ko banga te. Oyibi na Biblia eza 365 fois nzambe azoloba ko banga te. Ce que tangi Bible de Genèse à la Révélation. 365 fois mikolo ya mbula nzambe alobi kobanga te soki otangi na mukanda ya Mark 16-17 soki bandi na 15e verset Christ alobi bantoma nanga bokende na mokili mobimba bote ya sango malamu mutu nyonso ako yoka akondimela liloba wana akobika oyo akoboya koyoka aza deja condamné bo baptiser batu nyonso na 17e verset nde sika nga pe na kateli alobi voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié Amen. Yali boso bako bengana milimo mabe puisque ba école na ba o kamba ba école na bato misala na bango baza ba démoniaque batia ka milimo mabe kati ya bato po babeba balongola ka molimo na nzambe kati ya mutu ndio komana ba cérémonie na bango nyos na ba rite na bango ya tango bazotea na ba culte na bango nyos kindoki ya kokotisa milimo mabe kati ya bato nzambe kaka tinda ka mutu moko lelo nzambe asi atindi mosakoli mulindo wa Jules na sina former batu ebele lokola ba disciple ya Christ. Mais imaginez-vous aux ana école formelle nde sika tokende initié donc babanda kokotisa maloba nde sika tozokende maloba ona na bana dès le bas âge et la science et la connaissance et les molimo donc les PV okoti bien na mboka ekimelo ba culte na biso nyos et englobaka nyos na éducation de base na malakisi nyos na délivrance ezofongola bato tosi tobandi kotia na ba école na biso po bana biso bakota kaka nesika oyo ya ba posséder lisusu te na Goma totongi école ya munene okay na lisala kaka école ya kitoko nzambe apambola na gouverner na biso ya lisala ayaki awa tosolola ki alobinga kaka naza sima na bino na kosunga église po province nange fongwa makindoki tondi kuna mingi amona ki ba délivrance akamwe tozana ba konziebele o baza sima na biso bo ba osunga to bandi école na to banda donc presque na ba province nyonso presque ba to kotia ba école zolanda po bana na biso bo bazozwa délivrance baza la posséder kuna te oyebike ba école musu ba oblige ka bana ba pakola bango putulu obiso ba pakoli ba putulu kaka eza ba rite satanique to kokotela ngo na mukolo mususu donc obanga te nzambe abandaka malembe na mutu moko makambo ezo ya kitoko bato bazofongwa masandute okotisi merci tokomi na suka parce que TV Zangonga la fourchette nous accordée est finie. Je remercie beaucoup l'équipe des Arts des Nord Art TV pour la perspicacité le travail. Les héros dans l'ombre dans une phrase terminée un mot de bénédiction à l'intention de ceux qui vont nous suivre et puis l'émission s'arrête là-bas. C'est aussi que l'homme doit sauter. Prochainement tokozongela makambo ya biso toza balongi et puis bayembi béton azamu donc comment makambo kokota na etu comment on dit na etumbelo azo yemba voilà donc pesa ka une minute ya bon non to clôturer tokoya l'émission mususu eloko wana mais aussi au boaki en direct tokola là batu mususu en direct aussi au lobby yango au lieu to tika bango kaka lokola dogme ya babandi wana tika tolimbo lango na sina émission na Romains 13 toute autorité vient de Dieu muto bozo mona fachi beto atabatu bainiye nzambe ndi atie na kiti soki nzambe ndi atie na kiti etumbelo na nzambe ko boya koloba kombo na ye nga na zwa vision biso toza balongi fachi na yo za molongi est-ce que fachi za mwana mboka te non esili yaya est-ce que fachi za mwana mboka te mais balobaki Fabien aza molongi osiliki te mais olingi soki tolibi fachi ndeto silika fachi za mwana mboka te yoka nakat ezalaki vision nzambe apesa kingai ayebisi donc ezalaki na butu na sui vision na moni touti na Uvira nga na yebi ba place wana naza grand notable ya est
na Uvira biso nyonso tolati teni ya mampinga ozolanda na moni Faci Beto na teni ya mampinga na pasa rouge na ba étoile misato na mapeka oh na kamwe na komi mona nga pe kaka bongo batu nyonso tozo sala o mchaka ba mpinga nazomona na Christ na vision ye kaka nazo yoka mungongo me azomona na ti me nazo yoka présence na ye nde tozo yemba biso nyonso de Bunagana toleki na Bukavu toleki na Goma tokomi kuna na Lubero tozo yemba biso toza balongi biso toza balongi to eshua kate na yoki muto azo yembisa abali Faci azamolongi Faci azamolongi aeshua kate babeti FARDC toza balongi FARDC toza balongi to eshua kate elongo na Christ elongo na Nzambe ya mulindwa bazo beta bongo Christ aza Congolais Faci aza molongi yompe oza molongi molandi na biso oza molongi tosi tolongi bitumba. Merci. Elongo na Christ viva du Congo. Prophète Amen. Docteur Mulindwa pour le temps nous accorder pour cette interview à bâton rompu. Ça n'est ainsi fini. Nous allons laisser la place à un autre confrère qui vient de loin pour peut-être revenir sur d'autres aspects. Et prochainement, on lui demandera. Il aime beaucoup, c'est lui qui dirige. Il parle de lui. Est-ce qu'il a déjà reçu même Nakuzu? Parce que dernièrement, Ayamba ki mou bengana kalonji, mais yo, Bayamba yote. Ata Nakuzu. Alors, bon, Bazoki et Pakos, te éviter, mais le confrère kalonji Mogo, Akolo Bakaka. À très bientôt. Au revoir. Au revoir.